Popolibon, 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 Popolibon. Beaucoup de la palais, ma diaspora, beaucoup de la palais, ma combattant, beaucoup de la palais, ma congolais. Aux hommes mondes entiers, dans cinq continents, mon kiri, mon bimbabo, s'abonner dans Congo Dialogue. Info à sûr. Et vous pèsez à ma solo. Dialogue est sengi boyokani, dialogue est sengi bolingani. Dialogue est sengi tosangana. Nous sommes nés sur ma congolais, tous dans le monde entier. Tous abonnés dans Congo Dialogue Info. Et si vous avez un monde, si vous avez une idéologie. Bonjour peuple congolais na Kinshasa de partout. Wabino Molobeli Mboka, sentinelle ya RDC, prophète surnaturel King MBLisé à partir de l'Afrique du Sud, président ya parti politique PTT, parti du peuple Telema, membre de l'Union Sacrée. Lelo eza dimanche. Na sala ke mission na Moïté, mais na yo sala mission politique na Moï. Bandeko Congolais Tolingana. Dans le bac qui angoli hier na butu Congolais to Zabomoko. Bandeko non bac église te, soki na sisi on a ke église. Makambo eza ma bé. Na le bac qui na président Fatshi. Tant que criminel, terroriste, sanguinaire, Hippolyte Kanamba kozala libre, akosala tout asimbisa yo douche. Ndeko Mousitu oza Congolais de père et de mère. Mais Mousitu Congolais de père et de mère. Papa le kafayou to ebiete. Cousin a failli le tuer, maman le qui a failli le tuer, petit frère a failli le tuer, bolobi bosala marche. Oui, marche est bien. Bosa en opposition, baboy marche de. To salib investigation, na bande konangai, to yoko mon na makambo na yoko ebisabino. Marche à les 15, bande kwa IDPS, bosala très prudent. Bo tombe na piège, ya Hippolyte Kanambe, na failli na Mousitu te. Marche à les 15, Moutazali, financier à marche à les 15, Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Balingi basimbisa, président touche. Na IDPS, ivresse ya pouvoir. Mais marche à les 15, IDPS boza la prudent. Na ina ba révélation o ezali vrai. Na kopé sa bévidence, ba preuve, ba service à renseignement. L'autre là, Bisele le agent Akaga mena Boyazaki responsable ya RCD Goma Azarias Rubewa Boyebi Masolo Oyo Général Mbala Ayebi Masolo Oyo. Qu'est-ce qu'ils veulent faire les 15? Joseph Kabila abimisi 2 millions de dollars apesi Mousitu apesi Fayulu alobi na bango bosala marche nini koleka na ba poni batu na chango basali ba triko ya IDPS tala faulu ndengo lingo bomisa ba kongole Mousitu olingo bomisa ba kongole ba poni batu na Hippolyte Kanambe basali ba triko ya IDPS po ba affronter bande kona biso ya ECD ba kongole l'affrontement wana qu'est-ce qui va se passer. Bomona ki cache d'armes bisounyo stolanda ki balobi enda yanda ku ya mais cache d'armes ya suka ya munene ezana kingakati bokende na kingakati na tunnel ezawa na François Beya Oyebi général Mbala Oyebi général Etumba Oyebi osolongwa cache d'armes ezali Kabila salisa tunnel na kingakati ekenda ti na fleuve basala tunnel wana na 2013 tina 2017 tunnel wana ekenda tina fleuve soki bolingi bokanga ya koti na tunnel mbala moko azui kano rapide a ke Brazzaville azui ba arme nyonso eza na tunnel na kingakati ba arme mususu ba bombango na sous-sol na kan kibomango ba arme mususu ba bombango na sous-sol na ka badara bande konanga ba congolais kinoise kinois bobi mate le 15 bokokufa balingi basimbisa président Fatshi touche soki mobulu soki dérapage eloko nane salamite si bo prévoir mais non ezali plan ya Hippolyte président na lobela kayo conséquence était ya kakoleka conseil
bande kwa IDPS, baza IDPS, bosa la rien. Joseph Kabila, chose étonnante, Joseph Kabila zana société Texico, Texico ezana Kinshasa. Société wana esalaka ba uniforme ya ba militaire, ba uniforme ya ba policier. François Béa oyebi, bisele lo beta kito lo yebi renseignement za pembe na fachi oyebi, ba salaka ba militaire, ba teni militaire na biso, ba teni ya ba policier, ba tindi na est, ya omuna ba soldat na biso, soki ba bimi ba muni ba tubazo yela ba mou même teni militaire. François Béa oyebi saka présidente. Posa mouluba apé so confiance nani lelo alobi kabasubabo mouluba congolais de père et de mère obozo beta tolo ndenge makambo leki kuna na Guinée kabasubaba lobi ba soldat botele mabobima congolais de père et de mère non botika babiloko na binona les minutes oyo tout est préparé peuple congolais kinoise et kinoise Bolandaf, Martin Fayulu te, Muzitu, oza Congolais de père et de mère. Nde kona yo fachi Congolais de père et de mère. Molingi e Rwande, atindi bino, apesi bino 2 millions de dollars, bo bebisa. Nako tuna, bana Congo, policier oya boma étudiant na campus Azawapi, ba mercenaire tanzanien banakin. Ba sangani na ba policier mosusu o bazana service a Hippolyte Kanambe. Ba pesi bango ba teni militaire ya Texico. Société wana o yazali directeur nango général c'est qui Albert Yuma. Ye moko président de conseil d'administration ya Jekamine depuis 2010 tilelo. Ye moko depuis 2004 tilelo 17 ans. Président ya Fédération des entreprises ya Congo. Le loto mouna ka mako anzo voyage na ba homme d'affaires. Alors, président, soko zo voyage na ba homme d'affaires, oko voyage na Albert Yuma, moto ya Bomi Jekamine, moto depuis 17 ans, zali président, ya ba homme d'affaires ya Congo, président Fachi, na loba na langi nini, lelo na ye na likambo susu, ndeko zui video yo panza yango, yebisa congolaise, Congolais, Kinois, Kinoise, Boyo Kambela ya marche ya le 15 T, Bako Bomabino, Balati Siango na président Fachi. 2 millions de dollars et demi. Nazo Lobama Kambuya solo, je suis serviteur de Dieu. 2 millions de dollars et demi, Kabila Pesi Muzitu, pour Muzitu Azalaki, premier ministre. Kabila Kotisa Muzitu. Na lamuka, na loba yango avant les élections. Kabila a koti sa kamere opposant tant Jean-Pierre a koti na se pays. Kabila na ba Rwande bazui Muzitu, ba komisa ye opposant, ba tye ye na lamuka po as a séduire notre monsieur Fayulu. Marche wana so ki bo moni ba tu ba bimi, ba lati ba triko ya IDPS, baza ba membre ya IDPS te. Soki bomoni batu balati batriko ya IDPS na changu baza ba membre ya IDPS te. Boko yoka langage ya tribalisme na batu eside toko boma baluba tala nazali sentinelle na lingaka te likambo esalami na yeko kebisa sentinelle amonaka avant likambo esalama Fayulu Muzitu boza boposante bakangi ba arme na residence ya Général John Onumbi, opposant mon côté à lobby, mais ba arsenal oya bitumba ezana sous-sol na tunnel bino bata renseignement aner bosala ka rien demia bosala ka rien renseignement ya état major général GD osala ka rien bovandi pona kolia mbongo bisoto lobaka pona mboka bino bolia ka bambongo. Pour l'amour du Congo, je ne m'étirerai point. Pour l'amour du Congo, je n'aurai point de repos. Marche à les 15, balingi basimbi sa président touche. Bon, moni, Muzitu, azui 2 millions, na Fayulu, ya Joseph Kabila. Marche ouana congolais, soko landi et talio.
Namona Jean-Pierre Bemba bimana mwasina ye mama Liliane Bemba. Namona Jean-Pierre Bemba bimana bana na ye na marcha la muka. Bolo bana muzitu azwa mwasina ya munene wana wazana obesite ya bima. Muzitu azwa bana na ye. Mwana ne moko azana Afrique du Sud wa abengisa ye. Bolo bana ye fayulu abimisa mwasina ye abimisa bana na ye na marcha. Congolais beaucoup fitro. Congolais kondima liwali susute. Mais je suis nationaliste. Na lingite makile tanga. Lisusu na vila Kinshasa. Je suis Kinois. Je suis né, grandi à Kin. Na lingite ba Kinois na ba Kinois bokufa. Fayulu asimbisa bino touche. Bande kwa changu, zone rouge. Soki bomoni Fayulu aina mwasi na ye. Aina bana na ye. Fayulu muzito aina mwasi na aina bana na ende bobimi. Soki muzito aina bana na yete. Aina mwasi na yete. Na Fayulu bobimate. Ba pesi mbongo 2 millions na Joseph Kabila. Pour quelle raison? Et si batiki memo na ce pays. Ba lo ba facha bomisi bato. Ngobila ayebi. Bino IDPS bolongola. Na weje kuna na lokolwezi po na nini? Mais oya vila Kinshasa botiki. Peuple congolais. Na dekasai bato bakobima na baona marche le 15 ni na Équateur ni na Katanga. Ni na Nord Kivu Sidi Kivu Maniema ni na Bakongo na Bandundu si babimisi mbongo quelques personnes bakobima group ce n'est même pas une goutte d'eau dans l'océan bobimate ezali piège ya Hippolyte Kanambe ayebi ke bientôt aokende ce pays alinga ke nafachi bayebi système afachi azako opérer lentement et sûrement. General Mbala yebi kazo longwa. Aza na kati yaku. Bateni ba policier sa esi batonga. Eza deja na changu. Balingi ba latisa ba policier na bango ba uti Tanzanie. Ba latisa certain Congolais ba policier. Tango batu balati teni a IDPS. Bazo bundana batu a yeside. Ba beti bango masasi ba kufi. Nasa sentinel. Na lobela bino liwa ya mosengo. Na lobela bino makambo mingi. Na kanga ba bulletin de vote na 2011 na mbokoyo. Na sala na lobe na bino liwe ya katumba mwake. Na loba makambo ebele pe kokisama. Na yebisi bino ndenge Hippolyte Kanambe abomi baba ya Katanga. Na sala ke bimisyon politiki dimanche te. Oeza exceptionnel parce que y a un grand danger. Ba mercenaire bazadi ya na kisasa. Bino bokangi ba arme. Meboke na kingakati. Tinel les awana. General Mbala yebiango, General Etumba yebiango, yo conseiller spécial en matière à sécurité à Kabila, François Béao yebiango, Bisele lo yebi, tinel les awana, ba arme isa ya somo. Na kibomango, na sous-sol, ba arme zali, na kan badaga, badara, ba arme zali. Na ki lobi, soki yo gobi manayo, pona $20, pona $10, Ozu masasi balobi o police abomi nzoka ne wana ali police nationale de président izine oyo sala kabab teni militaire na ba teni ba policier texico ezali ya Kabila directeur général nango ezali Albert Yuma mais bobo tola bango marché wana nazana minga kolobate na suki ndeko panza video oyo. Soko zana mou ya Congo, panza video oyo. Soki na 2 millions o ba pesi Fayulu, ba pesi Muzitu, yo liye parti, etalio, ozu batu na Hollande, ozu batu na France, ozu batu na partout, boke na ce pays. Ce pays sa la kaba crime de guerre, crime contre l'humanité na génocide. Motoko ko funda mutu na ce pays ezalaka Conseil national ya nation Conseil ya Nations Unies ya sécurité na mboka président ya mboka Joseph Kabila bato ya bwanya ya Canada bakena kotika plainte contre Joseph Kabila bakanga ye. Alors oyo bino bosal l'ignorance tue peuple congolais telema. Le 15 est en marche à piège. Oye Joseph Asali. Joseph n'a pas tout naïe, bah John Numbi, général. Oye Azat, Azarat, Atkara, Ozalata, capitaine, même sous lieutenant.
bazo sa la ba stratégie président ba simbi so touche. So ki bo 2015, ba na tiango, ba tu ba okufa. Boko mouna ba tu ba nati ba trikwa IDPS, ba sa ba te IDPS te. E sa ba tu a PPRD. Brigade Rouge. Ba bi, oh ba lo ba ke Brigade Rouge mo konzi na ba wazan na lubwako. Ba lati si ba tu. Ba pe si ba mou ba mbo mwa e zanga tina. Bako beta bino masasi. Bino bato ba kongole bo lata ba triko ya IDPS. Bako beta bino masasi. Na ba mercenaire a Joseph Kabila. Ba wata ba tenye ba policier. Bino pe ba teside. Bako bomisa bino. Na bata ba lo yenge boko bima na marche. Te. Botika ko bimisa ka peple. Botika ko fer souffrir peple. Botika ko fer souffrir peple. Pona lelo na suki. 2 millions de dollars. Ba bimisi na marche. Yo ba pesi yo kombien. Mwana Nchili, mwana Masina, mwana Petro Congo, mwana Sanfil, mwana Kimbanseke, ndeko na ngai, na Maluku, na Kinkole, oko bima marche ya likambu nini. Marche ya likambu nini. Po mwana mitema mabe ya ubo lobaka de père de mère, muzitu de père de mère. Bo mwani makambasali, ile pour Joseph atelemeli ndeko na Efachi. Kaba subabu, Congolais muluba de père et de mère ya Kananga. A telemeli, président Fachi, malingi na ye Rube wa mokonti na ye a excede goma. A kenda na Rwanda, alia na Kagame. Asalaka na mboko yo Afrique du Sud. De père et de mère, de père et de mère. Bangonde bazo soutenir Joseph. Na wesh, de père et de mère, azo soutenir Joseph. John Numbi, de père et de mère, azo soutenir Joseph. Kalev, de père et de mère, azo soutenir Joseph. Congolais ezali esprit ya nationaliste. Esprit ya patriotisme. Eza de père et de mère te. So ki batu ba koufi, eza Joseph Kabila. So ki batu ba koufi, ezali Martin Fayulu. So ki batu ba koufi, bo yo kite bo bimi, ba bomi batu, ezali Mouzitu, a yebi kop wana, a koza 2 millions. So ki Joseph a promettre bino so ki eleki malamu do ba bomi batu ba yoko pesa bino 5 millions pona 7 millions de dollars bondimi batu esidé ba kufa pona 7 millions de dollars muzito ndingi ba ndekono ya bandundu ba kufa na chango. Ah Congolais, tu préfères un étranger qu'un Congolais. Mawa panza video yo ndeko kubomba ngote IDPS bobi mate botika siège na bino ya animete vite. Boza la na bino te, bo tombe na piège te. Ba parlementaire debout, bo lundi, mlobi, mardi, mercredi, boza la na tchangu te. Ba sel ba sali si ba triko ya IDPS. Ba tenia ba policier, na ya ba militaire, et sa la maka na société Texico, ya Joseph Kabila, directeur général Albert Yuma, na lo baka ya solo. Bo kende pe na Kingakati, président basa la investigation na Kingakati, tinel les awana, tine na fleuve. Et ça la 4, ba maçon, ba ingénieur, nyon so y politika nan ba boma, olive lemba yebi. Bande konanga, na kibomango ba Tanzanie bazali, na kambadara, ba vatu, ba bombi batu, pon événement ya le 15. Trop c'est trop. Kanga y politika nan be président olingite, ba preve sali olingite. Conséquence était yaka. Collègue à conseil. Merci et bon dimanche. Merci. Oye na société, ba société belé, boyoka nesate. Comme on a bafoué, n'a bafoué nene mongo, papa na maman dialogue sate. Et comme à lobby, moi na bimi face à Kimindaku, moi na komi na balabala, moi na bonla na wenze. Pour nini, dialogue sate na bafoué. Oboni le lo mindele, basangana ki, basali hero. Mbo me komi makasi, pour na dialogue. Dialogue de sali, dollar, le lo de salamakasi. Dialogue de sali, le lo livre sterling de salamakasi. Y'a un moment dit dialogue est ça nécessaire, na vie na biso. Dans tout ça, dialogue est ça unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tous abonnés, vous soignez sur la Congo dialogue, c'est YouTube.